Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyonso baye bolinga maman Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi baye bangai. Est-ce que boza malamu? Wana natunaka bino ebwe. Natuni bino mavimpi, moko bazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Boza na clavier, bokomela nga mpo natangaka ba commentaires. Bokomela ngai, nayokaka esengo ntango bokomelaka ngai ke Mama Eliane, tout va bien par la grâce de Dieu. Ntango nayokaka ke tuko wazima, wana nasepeli, wana namoni mama Christine Muyambo, hein? Wana mpo namonaki ye mingi na bacommentaire wana nga nasepeli. So namoni mama Adeline Ngafula kuna bie mavimpi fioti wana ah, ah, wana ngai nasepeli. Nayebi ke bandeko na ngai oyo balingaka ngai, oyo basepelaka kotala ngai, baza malamu, esalaka esengo ya motema na ngai. Napesi bino mbote mingi, bino baye nyonso boza ba abonné na chaîne oyo ya Eliane Nitu TV, bokamata ba bisous. Ata mpe soki oza abonné te, ekodisposaka temps na yo mpona kotala maman Eliane Nitu. Bino mpe bokamata ba bisous. Me nasengi na bino baye boza abonné te, bosabone massivement na Eliane Nitu TV, bosabone na Eliane Nitu TV. Soki osabone, ofini mbala liboso, elakisi ke osabone. Mbala ya mibale ofini na cloche ya notification mpo obanda kozwa ba émission ya sika soki ekoti. Oli obenga nga mama Nitu, natalaka me naza abonné te, me mikolo otie ba émission te. Chaque jour mama Nitu atiaka ba émission moko to mibale, mikolo nyonso émission ekotaka. Me lokola oza abonné te, yango ntina obengaka bengaka nga mpo otuna nga soki natie émission ya sika te. Alors mpo otungisamaka te, obenga nga te, fina na cloche ya notification pour que yo moko ozwaka signal d'appel ke émission ya sika ekoti. Mama Nitu na ye tosolola ndenge tomesana kosolola na bino. Boyebi ke concept na biso ezalaka awa, préparons-nous pour le mariage. Tosololaka mingi makambo oyo etali mabala. Quand on parle de mariage, on parle de la famille. Tosololaka makambo ya famille na kati ya chaîne na biso ya Eliane Nitu TV. Toza bandeko ndenge tozaka boye, kaka ndenge mikolo balobaka ke babotaka mwana kasi babotaka motema te. Naza na lisolo ya kobetela bino, eza na langage moko bandeko na biso bakongo balobaka kiaku kiaku kiangana kiangana. Ya yo ya yo, ya bato pe ya bato. Naza kobetela bino lisolo ya ndeko mwana bana ya papa moko mama moko, bandeko mibale, Niclette na Fifi. Eloko nini oyo esali na kati na bana oyo mpe bango baboti bango baza mwana ya papa na mwana ya mama, yaya na leki, eloko oyo ekomeli na kati ya bana na bango. Mais avant tokota na kati ya lisolo, nakobanda na kosala ba bisous makasi na ba oyo yanga oyo bazalaki mela mai kubasadilanga kubadilanga kubamelelanga maza makiozi. Des gros bisous ata yabe ya Zakari la mamie la plus stylée, ba gros bisous na yo Lili Ntseke mwana mère, je te fais des gros bisous. Maman Eugénie Mongai oyo ya ngai ya kati makopa pour moi, je te fais des gros gros bisous. Ya mete na ngai na Toulouse ya bato ya papa Edo Diabaka, je te fais des gros bisous. Ya mete Matiti l'angolaise, la fille de ma mère, kamata ba bisous. Mouah. Ba gros bisous na Matiti na Monza la marraine, je te fais des gros bisous. Maman Odette Panzu la marraine, ba bisous na yo, ba bisous na bino nyonso tout. Lisalisi famille du cœur, lisalisi famille du cœur, nasali bino pe ba bisous na bino ya ebele. Tokota na kati ya lisolo na biso po ba bisous esilaka te, ba bisous ezalaka kaka. Boyebi Fifi Kachungo oyebi nga na moto ya ba câlin, Carmel Lukiso oyebi ke nga na moto ya ba bisous, Clarisse Kongolo oyebi ke nga naza moto ya ba tendresse. Voilà. Ah, ah, ya Marie Paul Lumbo, moni ndenge oseki. Awa biso ezalaka kaka boye. Soki otali ngai, so namela mai. Lingelanga kaka ndenge nazali, kokakola te, kobakisa pe te. Yo linganga kaka ndenge okuteli nga kaka boye, mpo naza kaka boye ndenge Nzambe asalanga, nazalaka kaka boye. So oza moto akanda, osepelaka nga te, zala moto esengo. Mposa nini osepela na maman Eliane Nitu? Toza na ndeko moko ya mwasi kombo na ye Fifi, ndeko mosusu kombo na ye Niclette, bazali bana ya papa moko mama moko. Bandeko na biso wana ya basi basi bakoli. Moko aya poto oyo babengi Fifi, aya poto avandaka awa na kati ya mboka na biso na poto, mais avandaka biso na awa na France te, avandaka na mboka oyo babengi États-Unis. États-Unis, hein? États-Unis, États-Unis, bozwaka ndenge bokozwa. Ma Chantal Kine, bazwaka ndenge bakozwa. So bapoza États-Unis, so mpe États-Unis kaka ndenge boye sentir ngai nabi kaka États-Unis. Bozwaka ndenge bokozwa na bino. Yango wana etali ngai te. Bozwaka ndenge bokozwa. Bazalaka na États-Unis. Niclette atikala na ye na Congo, Fifi mutu aza wapi na États-Unis kuna. Na États-Unis kuna Fifi aza na mwana na ye ya mwasi, jeune fille oyo asakoli déjà ko mpe na âge ya kobala. Ndeko na ya mwasi Niclette atikala na Congo, asala effort, atinda mpe mwana na ye kuna na USA, akenda wapi? Akende epai ya mama kulutu na ye. Mwana wuti Congo ake USA epai ya mama kulutu na ye, na kati ya ndako ya mama na ye, babandi kovanda. Ye pe ayambi ke ah mwana leki na nga aye. Oyo ayaki wana pe azalaki deja jeune fille, aza deja na age ya kobala. Donc mwana asi akomi deja boyebi na mikolo ya lelo, banda tango ya kala kutu tobanda kobala avant. Tango ya lelo mosusu baza kobala avant, mosusu baza kobala retard kaka ndenge motema na bango elingi. Bango nyonso mibale boyebi bandeko ta bokola bobota banzela moko ndenge ezalaka, yaya aboti leki aboti, omona mwana yaya na mwana leki age moko, différence kaka ta mosusu ya ba mois, différence ta mosusu kaka ya une année. Et alors Fifine mwana ne ya mwasi asakolaki deja, azalaki deja na 26 ans. Oyo ndeko ya mwasi oyo ayaki awutaki Congo, mwana ndeko ne Niclette akomaki na 27 ans. Na kati ya ndako na bango ndenge bazalaka wana, Fifi tobenge mama Fifi atika misala nyonso epai ya mwana ya ndeko na ye ya mwasi. Mwana oyo ye moko aboti azwaka ye princesse. Mwana oyo ye moko abota, mwana ne ya mwasi, donc mwana c'est ma fille quoi, bosimba te, donc mwana na ye basimba te, lokola pe abotaki mwana ne wana kaka moko, alingaka mwana na ye asala mosala te, mwana na ye asimba eloko moko te, mwana na ye komona ye Ruth. Ruth asimba eloko moko te, Ruth akoki kosala mosala moko te, donc ye nyonso tu ya Ruth. Mama Fifi asalelaka Ruth nyonso, kosukola bilamba ya Fifi, korepasser bilamba ya Fifi, kolamba semula Fifi, kolamba biloko ya Ruth, pardon bolimbisi. Mama Fifi mosala nde kosala mosala ya Ruth, nyonso tu ya Ruth ye nde asalaka. Mwana nde kaka moko, lisu nanga kaka moko, mwana nanga kaka moko oyo. Donc mwana na ye princesse asalaka eloko moko te. Mwana ya leki na ye kombo na ye Cynthia. Cynthia nde akoma boyi na kati ya ndako. Cynthia nde asaka mosala nyonso ya ndako. Cynthia nde moto alambaka, Cynthia moto apasaka aspirateur. Donc aza na bana basi wana mibale na kati ya ndako. Mwana na ye moko Ruth na mwana ndeko na ya mwasi Cynthia. Mama na Ruth kombo na ye Fifi, mama na Cynthia kombo na ye Niclette. Et alors ndenge baza ko vivre, baza, aza na bana na États-Unis, aza ko vivre na bana wana mibale na kati ya ndako. Mwana na ye, donc touche pas ma fille quoi. Donc ma fille c'est tout, c'est mon sang, c'est ma chair, c'est mes dents, c'est mes oreilles, c'est mes orteils, c'est mes ongles, c'est tout ça. Donc mwana na ye, on touche pas ma fille. Mwana asaka mosala moko te, alakisi mwana na ye mosala moko te. Kaka mwana ndeko na ye nde asalaka mosala nyonso kati ya ndako. Mwana ndeko nde moto alambaka. Il faut koyeba ke ndako eyambaka bapaya. Ntango bapaya bayaka, baobservaka ti, batalaka ndako eza ndenge nini, ndako bato bayova ndenge nini. Soki kaka bapaya baye na kati ya ndako, nani aservaka bango? Cynthia, come here. Cynthia coming. Cynthia, remove this. Cynthia, remove this. Cynthia, give me water. Cynthia, give water. Cynthia, give me boy. Go to buy this. Kaka Cynthia, go, come, go, come, give. Cynthia, go, come. Ruth, la princesse, était là, elle ne faisait, elle, elle faisait rien, quoi. C'était la princesse de la maison. Mwana asaki eloko te mpo mwana abotami ye moko. Cynthia abotama na ye moko te, aza na bandeko na ye batika na bango na bled. Aye epai ya mama kulutu, mama kulutu asala nini? Abokola ye. Et alors bato oyo bayaka na ndako nde bamonaka bana ndenge bazalaka, ndenge bamonaka nde bana bazalaka. Moninga na ye moko, moninga ya mama Fifi, ayebisi mpe garçon nayebi kuna na ndako kuna, boyebi na États-Unis kuna mibali bazalaka mpasi na bakanada na boyokaka, hein? Mibali bazalaka mpasi, bazalaka vraiment facile te kuna. Soki okangi kanga kaka kozala lokola bato ya Europe te ke oyo lelo na koboyana na nga na Jean, lobi tokolingana na Pierre. Kuna ezalaka bongo te, mibali baza vraiment difficile kuna. Mobali moko ayaka na ndako na bango epai ya mama Fifi, akonaissance ya mama Fifi, asepeli na Cynthia mpo na ye te, mpo na mwana na ye. Ayebisi mwana na ye epai ya mama Fifi, ba jeune fille baza kuna mibale, mais eza na moko nasepeli na ye. Lokola awa basi baza mpasi, namonaka ntango elle est trop serviable, aservaka biso mingi, azalaka malamu na biso. Ntango tokendaka kuna, batindaki mosala nyonso to asalaka. En tout cas, yo oza mobali, nakolinga osala connaissance. Ngai nasepeli na yo mpo otala soki olingi ye, osenga ye en mariage, obala ye. Bato wana ndenge bayaka, bayebi kaka ke mama Fifi, bana nyonso mibale baza bana na ye. Boyebi kaka système ndenge ezalaka, bayebi kaka bana na ye, akobanda bate o mwana ndeko na nga te. Bayebi kaka bango nyonso mibale baza bana na ye. Pourquoi? Boyebi ke ndenge ezalaka na mikanda, ntango so ye na déclare mwana ndeko na nga. Boyebi ke biso tosalaka makambo wana mingi. Bakomi kovanda na États-Unis. Kande nayebisi bino, ndeko wana mobali, ntango ayebisi mwana na ye ke mwana mobali, papa asololi na mwana, mwana mpe ya mobali, ah bon, natala ndenge ezalaka kaka. Moko mosusu bakei na ndako kuna, asali demande d'ami, asali demande d'ami epai ya Cynthia. Après avoir komona ye, asali demande d'ami, baéchange banuméro ya telefone, bakomosola via WhatsApp, baFacebook, biloko na bango kaka. Boyebi ka ndenge bana na biso bakoto bana, biloko na bango kilikili, bakomi kosolasola na bango. Alors lisolo mpe ekendaki bien. Jeune garçon mpe asepelaki, ayebi na papa, oui, namoni aza bien. Bakomi kopesa na mwa barendez-vous en cachette, mwa moke abimi yango. Bana toka bana na kati ya ndako, yokanisi ake classe, ake na ye classe te, oyo ake cours, ake ne cours te, ake na ye mpo bacopain. Yokanisi akende yi awa. Bana bomonako na ndako aza mwana posa meme, libanda kola. Na kati ya ndako omona mwana, me libanda nzoka aza mokolo. E bakomi na bango, babandi komesana, bandi komesana ti ntango bamesani, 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 bamesani. Nde boyebi ndenge ezala kaka. Ntango bakendaki, bayebisaki motu te, balakaki mpe te, bakotaki mpenza, bake bake, balakaki na bango mpe motu moko te. Kuna ezalaka mpe kaka bato mibale, troisième azalaka te. Lobaka boyebisa nini, bobeta lisolo. Et alors mwana mobali ayebisi na papa na ye ki en tout cas, oui, c'est bon, nakoki kosenga main na ye, nalingi ye. Il faut maintenant aller voir sa mère. Papa atelemi, akei epai ya mama Fifi, asoli mama Fifi. Mama Fifi ye, en tout cas, nakosa yo te, ndenge nayaka ana observaka bana, bana yango mpe bakendaka mpe losambo, ba mpe bato ya losambo moko, basambelaka na église moko. Naobservaka bana ndenge bazalaka awa. Nga mpe naza na mwana yanga ya mobali te. Oyebi jeune homme na nga wana te? Voilà, jeune homme na nga wana asepelaki na Cynthia. Yango naye kosolola en tant que maman, avant bana bakóma makambo soki ndenge nini. Nga papa naye kosolola na yo, ndeko na nga mwasi, mpo na mwana na nga mobali asepeli na mwana wa mwasi oyo Cynthia, abala Cynthia. Mama na bi abala Cynthia, eningisi ye mwa moke, esali ye mwa aningani. Alingi abala Cynthia? Oui, alingi abala Cynthia. Ah bon, basolaka na Cynthia? Abi ah, mapa, mama, ngai papa naye kosenga na yo, ndeko, naboyi bana babanda kosala mwa zunguluke gauche droite. Nzoka kutu wana déjà bana basi babinaki na bango mpenza, babinaki madiaba mpenza, babinaki na bango. Ye abi naboyi bana bakende gauche droite. Yango naye kosenga na yo, mama, mwana na ngai alingi aya kosenga loboko ya mwana na yo Cynthia. O te, omoni, mpo na nini akoki na ye kozwa Ruth te, olie azwa Cynthia? Ye abi ah mama, l'amour c'est le cœur. Ye asepeli na Cynthia, ndenge nini akoyebisa ye kazwa Ruth? Oyo te, azwa Ruth. Omoni Ruth ndenge aza na mwana moko malamu. Omoni abandi kovanter Ruth, abandi koteka sikoyo Ruth na ye na ndenge ya kote moko ya positif. Omoni Ruth akozala mwasi malamu, omoni Ruth abotama ye moko, Ruth abotama ye moko. Cynthia aza nani? Non, Cynthia azali mwana petite sœur na ngai, Ruth nde aza mwana na ngai. Meyebi kaka na système, bango mibale baza bana na ngai. Ye ayebisi mama, me ngai ndenge nayaka a na ndako, moto aservaka biso, "Cynthia, you come here. Cynthia, come here. Cynthia, go buy soki sucré. Cynthia, go buy sucré. Cynthia, give me comme ça. Cynthia, give you comme ça." Namoni nanu place Ruth asalaka mosala te. "Cynthia, you come with food." Cynthia ye na food. Namona nanu place Ruth abougeaka te, namona kaka Cynthia, Cynthia, Cynthia. Alors tant que papa, namoni ke mwana mwasi aza malamu mpona mwana na ngai. Voilà pourquoi mwana na ngai mpe amonaki Cynthia, na vantaki mpe Cynthia, ndenge nini Cynthia namonaki na kati ya ndako, ndenge nini Cynthia asalaka mosala na kati ya ndako. En tant que mobali, nasepeli na bi oyo mwasi aza bien mpona mwana na ngai. Sikoyo oyo oza kopropose ngai Ruth, ngai nakosala ndenge nini? Mpo eza motema. Ntango ngai nasolaki na mwana ngai mobali, ye mpe atalaki bango, asali bango bademande d'ami, alingi Cynthia. Mama, ngai nakochange yango ndenge nini? Mama Fifi aboyi. Ma Fifi Kilolo, je te fais de gros bisous, ma Fifi Kilolo, mikolo ebele, hein, ma Fifi Kilolo, je te fais de gros bisous, ma Fifi. Ningisa, ningisa nga singa na yoka yo mwa mikolo eleki mingi. Betty Kapuku, mikolo ebele na yoki oto wa kwetu. Ujumu yo kwefi Betty wetu, mbikila kokus, mbikila tuyikila. Mama Fifi aboyi pona libala ya Ruth. Pona libala ya Cynthia, pardon, abi bazwa Ruth. Tala motema ya mutu. Cynthia deja na mwana wa mobali basi badagagaki na bango deja kaka nde bana babimaka bimaka wana deja masolo matuza kitoko nyonso ezalaki nango bien. Mwana mpe ya mobali ayebisi papa na ye ke non papa nalingi ye lokola papa nazalaki ouvert na mwana na ye idee eyaki epa papa ntango basali mpe makambo na bango tout ça papa pa ayebisi papa oui oui j'ai déjà été là-bas papa j'ai bien mangé c'était très bien naliaki biloko ya, ya mikolo ntango mosusu bokasa eyaki losa na madeso eh, eh, eyaki mpo ma jardin d'eden te ya mikolo bintu bya bantu bakola yango nde biloko baliaki deja equation sikoyo papa abi e eh, mwana alingi oyo oyo mpe ndenge nalingi sikoyo mama azolingisa biso rite na makasi Mama ya koloba Ruth na Cynthia aza mwana na ngai te, Cynthia aza mwana grande sœur na ngai, boye na boye. Botala motema mabe. Mwana grande sœur na yo aza kaka mwana na yo. Pourquoi olingi kosalaka likambo ya kiaku kiaku wana? Mpo na nini? Azali mwana grande sœur na yo, azali mwana na yo. Botala mitema mabe ya bato ya mokili. Ndeko bobotami libumu moko, papa moko, mama moko. Boboti pe bana na bino bana bakoli. Oke Etats-Unis kuna, oye pe na mwana ya ndeko na yo bandi kobokola. Mais ekomi na ntango ya kobalisa ye, olingi ye abala te, olingi babala mwana na yo. Nakoyebisa bino ba mama boye, ntango oza na mwana na kati ya ndako, ata obota mwana moko, est-ce que Jesus azalaki na bandeko? Ndenge papa na ye mpenza abotelaka ye. Oui, ma Marie akenda kobota bana na ye mosusu na, na Joseph, mais ye mpe azalaki fils unique. Jésus-Christ de na fils unique. Mais ntango babakaki ye na ekulusu, alinga kokufa te. Mais Nzambe tata abi te zonga mwana nga bato balingi yo te. Père que ta volonté soit faite. Christ azongisaki molimo na ye. Bongo kaka mwana oyo yo oboti na mokili. Olingi mwana no basimba te, mwana no batinda te, yo moko olingi kotinda mwana te, olingi kolakisa mwana na yo mosala te, olakisi mwana ke eh, nabota kaka yo moko, ndenge oza boye, yo nde oza pumo na ngai, ndenge mama Eugenie Mongai azalaka pumo na ngai. Tala mama Eugenie Mongai nde alakisa bana mosala. Tosalaki nini sortie na biso officielle ya lisalisi famille du cœur. Merci mingi na papa Mwafa Mongai. Malgré ba difficultés ya ba temps difficile afungolelaki biso ndako na ye. Tosalaki sortie na biso kuna. Ba maman nyonso bazalaki wana, tout le monde était bluffé. Bana baza kosala mosala trop serviable. Ya Jenny asala biso brochette ya moto. Jenny Monga, je te fais de gros bisous. Tolia brochette ya moto. Naomi nanga ma fille unique. Mongai. Naomi Mongai, ma fille unique. Asalaki biso mikate tolie kitoko. Mama leki Aziza asaleli biso eh naliaki malangwa moko epai ya mama Mongai. Suka na malangwa. Oza komona bana au four et au moulin. Bana baza kosala misala, ba mama soki ba eh, bana basalaka nde boye ba. Donc abo, bana babotama na hôpital Argentin awa na poto. Mais abokola bana, oka kobokola bana. Bana bayebi misala. Otali na Gaël mwana 14 ans. Tu es non, non, je suis pas fatiguée. Navana. Gaël, non, je suis pas fatiguée, maman Eliane. Oui, je vais faire maman Eliane. Et je vous sers quoi? Donc, ozomona ke oui, bato nyonso babi, et en tout cas, ba réussir éducation ya bana na bango. Mpo na nini soki oza na mwana moko fo komisa mwana na place ya Jésus? Non. Balobi te soki oza na mwana moko nde asala mosala te te. Soki oza na mwana moko asala mosala, boya pe akende classe, loba ke mwana na nga lokola nabota yo moko okokende classe te, vanda no kaka na ndako, avenir ekutelo awa na kati ya ndako. Pourquoi otikaka ye akende classe? Kotika ye akende classe te. Na ba mama mosusu pe baza na bana, bobokola bana malamu, bolakisa bana mosala. C'est vrai nayebi ke bana tetu bazali, boza kolakisa baza koboya. Mais boyeba ke bana oyo balakisaka bango mosala, ba mama baza kolakisa ke bana bosala boye. Tango baboyaka heure epayi bakendaka ebebelaka bango bazongelaka kaka ba mama. Epayi bakendaka soki eshebeli bango bakomi kozongela kaka ba parents na bango. Babotaka mwana, babotaka motema te. Eza na bana mosusu oyo bayokaka, mais eza na bana mosusu bayokaka te. Soki osi otie mwana no na mutu, yo obotama kaka yo moko, nabota yo kaka yo moko. Mais mama, oza kobongisa ye to oza kobebisa? Tala sikoyo lipamboli eye na kati ya ndako. Libala eyaka na ndenge ebele. Lipamboli eye na kati ya ndako. Bapaya kaka oyo bayaka na kati ya ndako basepeli na Cynthia. Cynthia abala na ye. Yo mama okomi kotelemela libala ya mwana ndeko na oza koboya. Bobala ye te, bobala Ruth. Ruth ayebi mosala te. Ruth ayebi kolamba te. Ruth aza serviable te. Ruth aza moto ya bongo bongo, moto ya mafu, moto ya kanda. So nasiliki mama na nga kobondela nga, mama na nga abota nga moko. So nasali boye okanisi oza kobongisa, nzoka oza kosala nini? Kobebisa. Mama Fifi aboyi mwana ndeko na ye abala. Aboyi babala, ayebi babala mwana oyo aye Ruth, oyo ayebi eloko te. Eloko nini esalami na Cynthia? Cynthia akimi ndako. Cynthia akimi na ye ndako, Cynthia akei. Après bake bana baza bana mabe, bana ba figue, mwana figue, mwana kimi ndaku, Cynthia kimi ndaku, Cynthia akei wapi? Cynthia akei kosenga ndaku na ye. Olie mwana abima na, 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 abima na honneur, ozala na esengo ke non mwana ya na nga na bokoli, lelo nabalisi ye. Mwana prefere akima yo akende kozwa oyo ya ye esika. Azaki jeune fille 27 ans. Mwana akei Mwana asalaka ne azwi oyo ya ye esika akeyi kokota akeyi kovanda. Papa ya mobali aye kobondela mama Fifi tika bana babalana. Mama Fifi aboyi. Cynthia akeyi na oyo ya ye esika. Mama mosika na mboka Congo. Mama alobi te nga mpe naza ya kokufa te. Naza na bomoi. Botinda biloko ya libala ya mwana na ngai. Batindi biloko ya libala ya mwana. Sikoyo ndenge babalaka mwana, feti, moyen basala feti eza te, moyen basala boye eza te, pona nini bakangi kaka biloko batindi kaka na Congo. Biloko ekeye epai ya mama. Mais Cynthia akimaki, azwaki esika akendaki. Olie babala mwana bien nde babalaka mwana oza na esengo mwana leki na ngai na bokoli mwana ye pa mama kulutu na ye. Ah mama, Mpo na nini motema mabe ba mama botika mitema mabe na bana ya baninga mbula ebetaka mpo na bato nyonso moi engalaka mpo na bato nyonso zala motema malamu nzambe akopambola yo tika kozala motema mabe na bana baninga eza bien te motema mabe efutaka kaka mabe zala motema malamu nzambe akopambola yo Olie babala Cynthia na kati ya ndako avant libala Cynthia mikimeli ye Cynthia azwi place na ye akei mpo amoni te so na continue awa baoya kosala nga mabe pamba nakoya korate libala moto asi abetaki deja tata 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 eh, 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 eh. abi te nasi na goute na kozonga su nsima te il faut kaka nakende naye koyebisa na bamama ntango oza na bana na ndako lakisa bango misala ata obota mwana moko se mon oeil lisu na nga kaka moko lisu na ntango ozotutela lisu wana moko tolo lisu wana oza kobebisa lisu na yo wana moko kosimba boye te kolamba te me ntango ozolamba te na ndako aliba yo moto bando olambela ye Mwana aza serviable te. Bapaya baza baza ko observer, baza kotala ke mwana aza serviable te, mwana asekaka te, mwana abudaka kaka, mwana azalaka fier. Bamoni mwana aza sympa. Oyo bapaya baye bonjour tonton, bonjour tantine. Aye na mwa mai akomela ye na mwa verre boye, kobasadilanga, kobadilanga. Akamati mwa verre na mai asali nini? Apesi bango bameli. Akei asali mwa mikate, apesi bato balie. Akamati alambi mwa biloko, apesi. Yo ozomona ke oza konyokola epu na mboka poto, mwana na yo asali eloko te, mosala nyonso ata kotikeli mwana ya ndeko no. Bapaya baya ye kaka, biloko Rita kolia ye kaka moto falamba. Oyo kaka ozobosana ke eza nde ekole, oza nde kopesa ye avenir. Ba mama boteyama, bino bayi kolakisa bana na bino mosala te. Ah bana poto, poto ebotaka te. Ah, bana poto bazala na bango kaka bo poto ebota nango mutu te o bona nini bango mo mindele batutaka tolo te ke o biso bana poto mindele batutela yango tolo te mpo eza mboka na bango baza na tolo te parce que biso toya mindele non naka eh bana poto te bana poto basala boye te eh tika elembi bamama mosusu ake na ndako na ye osenga ata mwa eh tika elembi nga mona okende ozwela yo eh mai ya pamba osengi mwana na ye olobi ma chérie est-ce que je peux avoir de l'eau à boire eh te tika ya uta classe alembi nga mona oyela yo tala ba éducation. Yango bato ebele baza ko se retrouver na bana basi oyo baza kobala na kati ya ndako ya libala. Mwana mwasi ayebi olamba te na ndako ya libala, mwana mwasi ayebi koyamba bapaya te na ndako ya libala, mwana mwasi ayebi koyamba babokilo te. Mpo na nini? Parce que ndenge akolaki, lisu moko, mon œil, ma fille unique, Ruth de mon cœur. Mama alakisaki ye misala te, mama alingaki asala eloko moko te. Mozobosanaka aza mwasi, avenir eza liboso na ye. Ozobosanaka aza mwasi, lobilobi fa balola fufu mpo bakobala ye. Eza erreur. Bino mpe bana oyo ya mitu makasi, bolingaka mosala te na ndako ya baparent, tya na yo motu makasi, nakosala na nga boye te, ndenge nakosala mosala te, mama azotinda nga mingi. Me mokolo kotomba amoureuse, ozwi mobali, okei, mama koya te, mama koya na ye te. Yo moko kolamba fufu na yo, yo moko kokende na mbeto na mobali na yo, yo moko bando osamaka, mama koya te. Babela mwana wa moto amufa wa teleja ntango baza koteya mwana moto aza na bomoi. Yo ozanga baboti, sala nini? Profite mpe na conseil wana, oyoka yango. Profite na conseil, oyoka conseil wana. Lesuki okomi motaya mabe mpe na kobenda mpe matoi, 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 matoi na bamama nyonso babokolaka bana ya baninga. Soki oza kobokola bana ya baninga, oza kobokola bana ndeko na yo, ozwa bango lokola bana na yo. So oyebi ke motema no eza mabe, kolinga bango te, kobokola bango te, kovanda na bango te, de peur ke oblesse bango lobi, bakoma ke e en tout cas mama leki na ngai banda kosala nga boye, mama kulutu na ngai banda kosala. Nayokaka makambo bato babenga yango abi: "Ah, nakola mpenza na bolingo te. Mama leki na ngai, moto aye na ngai na age ya 9 ans, mais soki omoni kaka ngai na bana ne, différence ebanda kozala kaka." Ah, tata mwasi na nga mpenza, banda na ye awa, tata mwasi na ngai na nga mpenza na age ya 3 ans, naye koyeba kaka tata mwasi kaka ntango nakoli nde baparent bayebi. Nozomona kaka différence. Yo ozwi mwana ndeko no mpo bokola, bokola ye mpo lobi mpe akosalisa yo koleka bana na yo moko. Akozala ta na reconnaissance ya moke ba a te: "Mama kulutu na nga mpenza, ndenge abokolanga, e e, différence ezalaki te na bana na ye. Mama leki na nga, ndenge abokolanga, e e." C'est comme ça. Botika motema mabe. Motema mabe efutaka te. Libala eza lipamboli. Soki ekeye mpa ndeko, tika ekende. Le panier circule encore. Kitunga ekotourne tourne, mokolo mosusu oya kotelema epa na yo. Wo ka nde nalobaka. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anibeshanele bana betu bonse. Bye bye.